tozo banda maso na biso na pesi bino nyo tu bozolanda biso live mbote penza tozo banda maso na biso zo banda na biso banso balandi ya ABTV na pesi bino mbote tala epai wapi lelo na kati ya eko ya Midland ABTV lelo na sali pena surprise moko ya makasi mpoete na oyamba bongo mosali na Nzambe biso nyonso tokoyeba ye mpeto yeba nini oyo mosali na Nzambe amemeli biso penza sans plus tarder bandeko bozolanda biso de partout penza ezali esengo mingi bino moko boyoka parole nini oyo ekobima lelo na monoko ya ye moko mosali ya nkolo penza mosali na Nzambe na pesi yo bambote mingi. Merci papa Abe. Nzama pambolo yo. Merci bato bazolanda yo depuis ABTV. Est-ce que tu koyeba liboso na no vanto kota nanu na kati ya mozindo ya likam na biso bandeko bayeba kombo na yo nani mpe pasteur nini o Nzambe apesi epai na yo opesa epai na biso bana na ye. Merci papa pour na koyambanga na plateforme na yo. Merci. Ngana za apôtre El Timothée. Na fani na Birmingham. Peut-être bana Nzambe barozala surpris ko découvrir nga lelo. Ouais. Naza na Birmingham. Alors naza na message malamu pour le peuple Nzambe ba olanda biso. Nabi ke Nzambe apambola bino déjà en avance. Oza na kimia bolanda nini kola lingi ya exception na poko lelo. En tout cas, ezali pena esengo mingi ezali bongo apôtre El Timothée. Avandi a na kati ya Birmingham, a na kati ya Grande-Bretagne. Nayebi ke bandeko ebele parfois boyebi yete. Mais to yeba ye nini oyo Nzambe atie na kati na ye parce que ndenge pasa bolobaka likabo ya bato ekeseni mutu na mutu azana likabo na ye. Alors pasa lelo yebisa biso na bandeko oyo tozolanda nini penza ememio a na kati ya plateau na biso ya ABTV. Merci papa. Na plateau o na ye lelo ko pesa message moko important. Pipo na pesa mbela pona bana nyosa Nzambe o bavandi na ngambo ya sud ya Birmingham, plus précisément dans Northfield, Norton Kings Norton, Courtridge, côté wana Nzamba Selbsongolu, côté Itonga Nzambe kuna. Yangwana na linga ina mona bino. To meka kopesa mbela oyo bana Nzambe obozana banda kuta msumwa découragement olinga soko sambela te pesa Nzambe ngonga wana tokutana lisusu place wana na Northfield isika nini tozui esika alors to banda milulu ko sangana kape côté ya malwa Nzambe na esika wana. En tout cas penza bandeko ya Northfield, Courtridge, bandeko ya Kings Norton, bandeko ya ba côté wana nyonso tala Nzambe apamboli biso ete mosali na Nzambe azobanda mosala na ngambo ya kote kuna. Alors bandeko na ebike moi difficulté zalaka pona ba Sunday mususu oya kote oyo na centre ya Birmingham penza tala Nzambe eloko abongisi epai na bino kati esengeli pe na biso pe bandeko tovandi pe na ngambo koto tokoki pe kopusa na muna pamba te biso tozolanda esika oyo wapi Nzambe azali kopesa maboko. Alors pasta eloko nini o meno koki koyebisa bana Nzambe ndenge bazolanda yo. Merci papa. Na poko lelo bana Nzambe ne bofandi bozolanda biso naza na message moko message moko za mulai mais na ko loba partie moko et ça na 4 parties mais na loba partie moko mais c'est important. Lelo je vais parler sur les 4 erreurs de Joseph. Voilà. Les 4 erreurs de Joseph. Sur ça na papier na bi comment na olobaka mba. Voilà. Les 4 erreurs de Joseph. Joseph on a zolobela parce que dans la Bible ba Joseph basé belé. Voilà. Dans l'Ancien Testament tout comme dans le Nouveau Testament. Mais na mukuse Joseph on a zolobela aza tata abokola Yesu. Pour tata abotaka Yesu comme le pèse Joseph. Voilà. Na olobela yete. Nazobela pe Joseph de marité. Joseph de marité aza oyo asengaka nzoto ya Yesu pa kundango. Tant ba bat Yesu ne kulusu Joseph wana ye habite ngana nina kunda. Nazobela Joseph wana te. Mais Joseph wana zolobela eza Joseph oyo mwana Jacob. Donc Joseph mwana Jacob. Mwana Jacob azana image moko frappante dans la Bible. Pourquoi? Le Joseph que je parle, c'est l'image de Christ. Voilà. Dans le langage biblique, Joseph wana a image à Christ par rapport à parcours naï. C'est ça, Joseph wana on a l'obéla, on a image de Christ à ça la 4 erreurs grave. Et là, 4 erreurs au Joseph a ça là. Et ça la Bible.
Tant sous toye ba ngo ezara erreur te mais ça erreur grave. Alors j'insiste et ça grave. Et comment met la Genèse chapitre 40. Sur le bandit la premier verset, tina se orotala lisolo ya Joseph na kata prison. OK. Potiphar a été na prison. Alors, mon susu Joseph alali na akutani na baninga mi balé na kata prison. Babandi ko beta masolo ya bandoto balota. Tant babeti masolo, moko na bango abeti lisolo na ye, Joseph ayoki ye. Ayoki pe mususu. Ayebisa liboso bi ndoto na yo elaksibo. Dans 3 jours, on va la restaurer et puis quand on va la restaurer, on va la musala o banda ko sala avant la prison, o banda ko servir roi. 20 na mesa, on va la kuna. Ndeko na sepela ki mesiko tala après Joseph Koloba maloba wana maloba o elanda ki ezaki berere na otanga. Bible lobi na Genèse chapitre 40 na bito ko tanga nyo c'était pour Nathan. Mais na ko tanga la verset na verset 9. Le chef des échantillons raconta son songe à Joseph et il lui dit: dans mon songe, voici il y avait un cep devant moi. Ce cep avait 3 serments. Quand il eut poussé, sa fleur se développa. N'a sauté. N'a vu verset 13. Encore 3 jours et Pharaon relèvera la tête. Non, verset 12. Verset 12. Abi, Joseph lui dit: en voici l'explication. Les 3 serments sont 3 jours. Encore 3 jours et Pharaon relèvera ta tête et te rétablira dans la charge. Tu mettras la coupe dans la main de Pharaon comme tu en avais l'habitude lorsque tu étais son échanchon. Mais souviens-toi de moi. Voilà verset 14. Voilà, verset 14. Mais souviens-toi de moi quand tu seras heureux. Montre, je te prie, de la bonté à mon égard. Parle à ma faveur, à Pharaon, et fais-moi sortir de cette maison. Donc, il y a Joseph, il a verset 14. Le 4 erreur, il y a 4. Tant lobby, souviens-toi de moi. Voilà. Papa n'a hôtel maintenant. Les noms ont parlé sur souviens-toi de moi. Peut-être Mbala Simaso peut sous chance n'a complété les 3 éléments. Là le Bakar, souviens-toi de moi. Bien aimé dans le Seigneur Yozo Nandanga. Oebi tangu Bible lobby, souviens-toi de moi. Na oye bisoboy. Na biso batu na mukil auto vivant na mukil oyo. Souviens-toi de moi et salama pour la bisoté. Ça c'est un domaine réservé à Dieu. Quand Joseph a dit souviens-toi de moi, quelle était la réaction? Quand le monsieur était restauré dans le palais royal, atikala okanisa Joseph T. Est-ce que vous voyez bien? Akanisa Joseph T. Pourquoi? Nzamba salaki yango bongo parce que soki asungaki Joseph, gloire wana église on pas tipwana. Or Nzambe akabula gloire ne na mututé. Vraiment. Il reste Dieu. Même à tous traverser difficulté ni, même au sunga batunda ndenge nini, tikana biso le long de konanga. Jamais on s'attendre na mutu à se souvenir na yo. Souvenir eza elo Nzambe mo abomba. Nzambe abomba elo kona souvenir et pas naye. C'est la raison pour laquelle au moment que na et pas Nzambe azala na livre moko. Livre moko nkola azala na livre moko. Livre moko kaka. Livre souvenir. C'est-à-dire souvenir eza eloko moko na kacha bonzambe ezala na kacha na ye moko apesa ngo biso batute yangwana okomona même ata papa o abota yo okosalele malamu okosele malamu na o se souvenir na ngote omona likamsusu esala mibwabi osela nga kutuni même ata mwasi obala okofanda na ye okosomba mutuka okosombele boye mukobo oswana souvenir on a se obosana et ça n'a côté ça c'est on les a domaine à moto bien aimé ça na bato belé bovanda nanda tam so sunga batu o sunga église o sunga pasteur o sunga frère sœur mais au bana ko s'attendre que ba se souvenir quand même na eloko malamu anu sala voilà si ko lokwa ba sala ngote o se décourager au vendre bi ah mais église wana na baete na sali belé l'église wana ba se souvenir na makam na sala te ndeko nanga moi super mobile ozola nanga tika na ibisa yo Nzambe na se souvenir na yo ce n'est pas quelqu'un c'est Dieu Nzambe na se souvenir na yo
donc ataba na toboti donc na lobi ke mutu nyoso o abotama na mai na makila souvenir ezalaka te ezalaka te ekotikala mpe kozala te omona ke lelo omoni ka tokanisaka wana tokanisaka na signe ya reconnaissance biso bato il faut tozala reconnaissant mais pas souvenir le souvenir c'est à Dieu parce que na opes exemple omoni Yesu le aba kamine kulusu il avait 2 personnes à ses côtés na gauche na droite moko abandi ko loba loba biloba mais mususu alobi boye oh poni nyoso loba na makamba boye pa mukonzi abi mokonzi ngana yebi yoza mwana nzambe so comme na bokonzi na yo souviens-toi de moi. Bon, voilà. Bible lobi. Immédiatement quand il a prononcé le mot souviens-toi de moi, Jésus lui répondit à lui lelo. Oza na bokonzi atata nanga. Na souvenir wana. Kasi meka mpe ko pesa biso différence wana entre ye moyibi oyo alobi na Jésus que souviens-toi de moi. Bon, na Joseph Tango ayebisaki c'était qui mokonzi yazaki nani wa ayebisaki que souviens-toi de serviteur donc serviteur bon différence ni les alliés entre bon aller na côté à Joseph reconnaissance pardon souvenir wana ezate na côté à Jésus ne souvenir wana ezali on est un peu total nuance eza oyo. OK Joseph s'est fié à un homme à ses souvenirs na ye. OK c'est que j'ai dit au début que souvenir est un domaine réservé à Dieu. OK. Or, sur la croix, le voleur a dit à Jésus, Mbalamoko, a Seigneur, yoza mokonzi. Alors, na bokonzi na yo, oza na droit de se souvenir na batu, malgré ma benanga, mais souviens-toi de moi dans ton royaume. Bible le porte fongomi pour la moutouana à côté. Pour na kokende kosenga, et l'autre wana pankolo à se souvenir na ye. Mais Joseph n'a pas demandé à Dieu. Il a dit à un homme. Or, dire. Donc, c'est-à-dire, je peux dire ceci, prendre les choses divines qui sont réservées à Dieu, les donner à un homme, les erreurs. C'est une faute grave. Nzambe alingate biloko ya gloire na ye et pesa manabatu. En tout cas, merci Penadon. Là si Wandeko, tala lokola ngai chapitre oyo ezali pena sika pona ngai. Kasi mingi tolandaka bino basel na Nzambe nde bote ya kabiso. Nil part au tigala koyoka ke oyo erreur boye intel asali parce que toyebika bato wana nyoto na kata bible bango nyoto baza basantu mais to kamo ndenge ni lelo oyeli biso eloko oyo bandeko ndenge ebozo landa ba commentaire na bino bocha total la penza malamu mais moto Nzambe ndenge nini yo lelo au parvenir voir même kolobake wana ezaki erreur Joseph asalaki ezaki 4 et pourtant biloko na toyoka ngote pona nini. Merci. Bana Nzambe ndenge bozo landa biso lelo na komi sabino boy lokola to vanda na mokili ya se lokola to botama na nzela ya mwasi lokola toza na mai na makila toza bato bereur ezalaka problème ezalaka na biso nini Nzambe alinga bato basala bereur d'abord bandima kasali erreur asenga pardon. C'est ça. Même matin, un grand homme de Dieu aux Andengeni, nous sommes faillibles. Ba erreur ezali, ba faute ezalaka. Mais zati na te ko tombo manonga yi mosala Nzambe te. Erreur eza pona na basala Nzambe, na basala Nzambe te, na basi na mibali, mikolo pe bana mike, ba kondito ba pamba biso nyoso toza kosala berreur. Donc c'est-à-dire ndenge biso nyoso toza kosala berreur parce que to lobake ba bavure oh pena to bakisi esi pena munene na suka oyo bino basala Nzambe bosali bavure donc to benga ngo kaka bon lokola to sala ka berreur bon berreur tozo sala ka berreur donc dis-moi to condamner bino te non ne faut pas dire ça parce que erreur c'est erreur. Quand quelqu'un pourquoi prison zalaka je peux donner un exemple pourquoi il y a la prison cela ne veut pas dire que bato bavandi na prison bazama beko le kabiso bato sali banda te biso nyonso to sala berreur mais berreur wana est mati d'une manière que et fundi mutu na tel point que babomba ikuna alors bit paye la prison zalanine bit ya prison c'est la rééducation berreur oyo sali bamoni ke oko fanda nango libanda te esika bato baali tu peux encore faire beaucoup plus c'est pourquoi babomba yo kuna bameka ko rééduquer yo ozonga
pour ozonga souvent la communauté. Merci beaucoup. Bon problème ils étaient pas ça. Penza merci Tolandi passer na biso bon rapidement pas ça biso ana Birmingham awa. Ezali na lisanga ya banganga, lisanga ya banganga Nzambe. Alors on a habité ndenge yo oyeboye. Pe ndenge Nzamba tindi yo parce que groupe wana ezali lisanga ba pasteur bazaka nango awa parce que bazana ba instruction na bango ne basolaka ndenge makamino cela. Est-ce que au contacter bango bayeba ki moko na biso aye azali awa ou bien comment? Merci pour le mot très important. Ouais. Papa na roib sur le moko. Selon la loi ecclésiastique pour la Moussala Nzambe, quand un homme de Dieu ou y mboka sika au sala nyonso ata so nzamba pichu message au banda église ba lukarana no baninga o baza sur place. OK, donc luka li bango déjà. Donc na nina répondre ngo. Merci. Tant na ya na zalaka na rapport na pasteur Anderson ou azolanda que je salue en passant. Na kutana na ye apesanga ba conseil et aibisanga que collègue ya pastoral les alaka. Alors je lui ai dit invitez-moi naya. Je pense que on a responsabilité na yé na groupe wana. Soka sa yebisa bango qui y a un homme de Dieu aussi qui est venu, ça moi je ne sais pas mais jour batinda qui invitation na ya na réunion, j'étais à Londres. Na zalaïti. Mais so naza sur place ndé bazo landanga, so réunion ezali ba benga na wa. En tout cas, Penza merci. Pambate tolobi boye pambate o monike lelo bino ba passer et comme un peu moi lokola roela ba to roela bandini. Parce que le biso au bendi moi 10 mo ba uti na gizu ba ekoto yo tato ekopesa ba problème. Alors na yango moni ba passer ba sala mo eloko wana ya kosangala eza penza ide mo ya malama. Alors na ebité liloba nini mena oyo ndenge to kabwana na yo avant tout opesa liloba et pas ba collègue na yo. Pesa moi liloba et pas ya ba ya nini ya bana Nzambe oyo bazolanda biso avant to kata. Bana Nzambe merci pour na koyambanga na bosso ya ba computer na bino ya ba Facebook na bino message moko na loba no oyo oyo. Na continuer message ya ba erreur pour biso nyoso pito ko ya nangote. Merci. Na ko encourager yo. Soko lembaka ponde ko moko osalela malam a se souvenir na yote. Na osunga yo. Eza domaine na yote. Tika ngweleka. Ko bana osa malamu Nzambe a se souvenir na yo. Voilà comment Nzambe a salaka. Na mutu oyo saleli malamu a reconnaître ngote a se souvenir na yote. Nzamba ko susciter mutu mususu o a hotelema a se souvenir. Voilà ndi Nzamba salaka. Ko lembate. Ba musu basi balobiki non lokwa na sala malamu o se souvenir na ngate na tiki. Wana osumuki ko sala ngote. Ko bana o sala malamu. Nzambe atikala na nyongwa mutu te. Malamu nyoso oto salaka. Et fouta maka awanase. Quand on dit d'une manière ou d'une autre, tu seras récompensé. Na pèse exemple sous biblique. Bible et l'axibiso un homme appelé Mardoché. Mardoché sala likambo moro boye pa moroa. Abosana naï. Atika. Nzoka et comment marana banal historique ya mokonzi. Abomba. Mardoché afandi ba ennemi a Mardoché ba comploter pour ba boma Mardoché. Mardoché afandi a moni pena décret koi ke bazo boma ba yuda nyoso ko bavandi na ville wana. Mardoché pe mo yuda ozaki na kati. Mais tala Nzambe nenga sala. Kaka mokonzi ye moko avant célébrer eloko wana atunya bi bon. Mais avant to sala fête yo eloko moto to ko sala poto se souvenir na muto yo asala malamu pona roi. Nzoka tango ke fungola livre de souvenirs ake koyena Mardoché. Même muto asala malamu to sala basala lelo te elote bo to sala ngolelo. Histoire à liwa ya Mardoché et baluki et comme gloire. C'est-à-dire Nzamba bosanaka malamu moko te biso bato sala. Ato sala na baninga, ato sala na famille na yo, ato sala na église, o sala pas pasteur, o sala la Nzambe. Tika na biso ndekonanga. Yo o se décourager qui na yena message encouragement, na yena message à restauration. Kolembate. Nzamba permetta ki eloko wana esalema pona yo odzongi sa suba regard na yo panaye. Kolembate ko fana ndakote. Ko zonga salama lamu o mona ke Nzambe a okanisa yo. Moment o yo ko bosana, o saneti ko bosani, ezandi moment Nzamba o telema à se souvenir na yo. En tout cas Penza, merci beaucoup. Naza sir Penza bisonne surtout au lani. Donc na mokuse donc pas ça qui na on laïté. Na mokuse bisonne tout comprendre Penza li loba ya Nzambe kasi pata.
pesa siko message epai ya ba collègue na yo ba pasteur. Ah merci, merci baninga na ba serviteur de Dieu, pasteur, évangéliste, docteur, apôtre. Na pesi bino so mbote na kombo na Yesu ndeko na bino ngandi kona bino El Timothée na zawa na za apôtre. Na ebité sikani beaucoup na bosangana ka na za mutasika na Birmingham. Je suis heureux to nanzela ya média na mona bino esika bosangana ka ba idée bozala nango pona kosunga corps du Christ et l'ensemble. Na opesa bino message moko to ya to zandenge mote. To zandenge mote bande basala nzambe. To bundana te, to wela na te. Ah mundimi nanga te wana ya mama nzambe te. Mais non pas ça mais on y a ti makambo ngala lingate. Po budayo ke lobi loko moko wana ke bozandenge moko te na ndenge. Te to zandenge mote parce que to zana ba appel moko te. OK. To zana grâce moko te. OK. Bien que to sa makambo moko mais to zana appel différent. To zana grâce différente et ensuite to sa nzambe ndenge moko te. Te pasa wana to ka bande kudo to don pasa arozonga lisusu arozonga do pasa arozonga lisusu awa po ba place wana on sait qui parce que on sait non parce que place wana nyati wana ezesika mo to ka banyataka te penza bande ko merci ndenge boza kolanda biso penza to keze sengo mingi kasi passer akozonga lisusu to solola na ye lisusu donc makambo mususu pe to kopesa eta alesa biso benana liloba ya nkolo donc passer alesa biso ngo siko ya wate mais to kopesa eta na mikolo yo kaka alesa biso liloba penza oyo ya solo e bongo neto yeba ndenge ni mais pasa soki bande ko balingi bakutana na yo to babenga yo bakoki kozwa yo ndenge ni ba contact eza ndenge ni. Bon merci papa, merci vraiment. Déjà Facebook eza déjà contact à liboso. OK. Ba o bangi ba mona biso ou bangi ba ya ba yeba mingi o za matikata na biso. OK. Naza ko bande église le 22 avril. OK. Eza dimanche. Na Northfield, ils ont na YMCA Northfield, na ozala wana na 11h30. Donc adresse na refaire défiler yango wana na so osunganga yango. OK. Adresse ezaka moko eza na YMCA Northfield le 22 avril dimanche na 11h30. To bando zala wana mais ba contact nanga pe numéro ezali 075 04 84 59 31. En tout cas, Penza, merci beaucoup Naza Sirbiso notre Tolandi apôtre Nabiso L Timothée. Penza bandeko merci contact à Ezali contacter soit à BTV to contacter pasteur Nabiso na numéro ABTV à refaire défiler en autant to Landa sous émission Oyo. Donc Penza Ezali sengo mingi na sepeli makasi bandeko nyoto bolandi biso Penza na pesi bino ba mote mingi Penza mpe passer na kosenga bandeko balandi yo soko koki pe kopesa bango ba mote ndenge toza kokabona na bango. Ah merci bandeko. Malgré tout ozo mona ba kombote parce que boza mo mutika na. Merci bandeko nanga nyoso bozolanda Révérend Anderson kola pambola yo. Na pesi collègue nanga za na Londres linga nga mingi. Ernest na liboso bo ya sepela mingi apôtre John Mbala na Londres. OK. Docteur Moria. Donc wana soko passa ekomi mabanga. Te mabanga te bandi omoni moko te biso donc malade na biso limbisa na pesi ba mbote parce que na yebike bazo seplande ba moni ndimo na ndeki na télévision vraiment. Penza merci beaucoup passer toko yamba passa susu na mikolo ya sima. En tout cas merci na passer en tout cas to sepeli pena apambola yo pepe na apambola pe bandimi bandeko onyo to balandi biso. Merci en tout cas merci. Merci beaucoup bandeko. Tokolana tusu ABTV live bongo na sima mpe tokopesa passer na biso occasion ya kolesa biso penal lisusu liloba avant tout okende kolanda ye na kati ya église sika oyo église kofungama bongo na Northfield eza bongo le 22 avril. Donc penza bandeko vraiment en tout cas tozanga te surtout biso bandeko ya Northfield bandeko ya nzinga pengamo pe ABTV ngape na kozala pe na oyo esika eza penza esengo mingi botikana na kimia ebongo tokokutana se na mbala sima. Merci beaucoup.